ABC one, ABC, one abc one Television, le leader en actualité. Jésus Christ est le number un. abc One, Jésus Christ est le number un. Merci Nabandekobalandi. Mm -hmm. Internet aafripartout dans dansle monde esika bokolanda femme sage mwasi ya bwanya lelooo toyei na émissio na biso avan tobanda topesiamerci na nzambe mokeli nzambe oyo apesi biso soufle de vie nzambe oyo asali as ete lelo oyo bolanda lisusu mwasi ya banya yango wana nde toye kobeta lisolo na biso lisusu topesi merci mingi na nzambe mokeli topesi merci mingi na mama chantal na papa oze kuna bango na états-unis parceke soki bango te na minit oyo bokomona biso te vrimen mama na papa nzambe akokela bino parcke moti ya malamu na bino etalisami yango na yo okopesa sus merci na baoyo nyonso basepela na émissio oyo femme sage mwasi ya bwanya yango lelo tokobeta lisolo na biso tozobɛta lisolo oyo ya malamu oyo ezopanza makita oyo ezosala makambo na ndenge na -e, ndenge tozoloba lisolo oyo ya biso ezali la vérité dans le mariage la vérité dans le mariae parcee lelo bato ebele bazolela bato ebele bazomitungisa omoni kaka ke babalani me bato bazolela lelo femme de foir mama espoir na ilobeli aye mpo tosolola lisusu so, so lisolo oyo toloba la vérité dans lemariae eza dan na bapoin ebele me lelo tozosible mpoent na biso oyo tozolobela engagement tozolobela engagemet mpo na nini libala ekomaka nano ndenge nini bamosus bakutanaka na matanga bamosus bakutanaka babisika na bisika bamosus na bafɛti bamosus bakutanaa ata na balabala boye bamosusu bakutanaa ta na église me tobeta lisolo ya engaement engaemen eza nini bazoesa bisoke mobali na mwasi oyo baza na kati na fidelité bayokani mobali apropose parcee tolobi tekeo e, mama akenda kolinga papa asepeli alobi nga nasepeli na mama oyo nasepeli na niklete nalingi na bala ye basololi basololi bayokani klete autana fami na ye joel mpe autanafaminay

ebible ezoeesa so biso lisusu to to ke tolobelanaka kaka bosolo awa na abc 1ne tolobaka kaka ke jésus christ aza fondema na biso epuis jésus christe nde azali ko chapote awa na abc1 yango maloba na biso nyonso ezala ka tourne na bible yango ktootana na bible na biso tootana na mokanda ya zakaria zakaria azoyebisa biso nini Tout Zacharie verset chapitre 8 le verset 16 qu'est-ce que la Bible nous dit La Bible nous dit ceci Voici les choses que vous devez faire Dites-vous la vérité l'un à l'autre avec vérité et jugement de paix jugez dans vos portes Bible que n'amkana Zacharie et osenga biso to la vérité yebisa moninga na yo busolo olingi obala ye obala ye mpo lobi akoma ngombe na yo obala ye lobi po azala mosungi to obala ye akoma eloko nini mpo tomoni lelo ebele ako kbalaka mwasi kaka pet etre nakaikilike nga so nabali yeka boy ayebi kake nakosakrifie na ngaye loye so ngai nabali ye kak boye nayebi ke nazala na nga mwasi na nga mo mosusu mei ye na bala ye kaka parceke lokoya alakisi ke aza na bolingo epa na nga atikaka na balaye balandi na ngai tozobeta lisolo ya vérité dans l engagemet okomona mobali asepi ne na mwasi alobi nga langi na bala mwasi oyo alobi bayokani na mwasi très bien Le locateur dans la bana biso lo bi soki famina nga baboy mo sila nga nga mona ke bala ye te bala ni nga yoko sala bongo te la bible nous dit que le mariage doit être honoré par tous batunyo se fo ba sepela batunyo se fo ba ndima mais yo lo bi te nga na zo mikendelenga moko est-ce que vous vous vous, vous savez qu'il y aura des conséquences terribles paseke oomisalli na lolenge na yo moko okende kosoma banɔko osombi batata mwasi osombi baoyo bakosala makambo ya kinzonzi mpo ete osalaka nyonso okoma na fi na yo mpo obala kaka mwasi wana balandi na ngai makambo wana eza mabe lelo tozoloba l engagement dans le mariage la verité la vérité nde nazo koloba lelo mobali asoina fami na ye mwasi kutu aloba iloko te parceqe cest l'home ki vient prendre la femme mariage abi na sepeli na ngai nangina bala mwasi oyo mei aza na ba makambo naye na kati na motema na ye ayebisi mwasi na verité te ayebisi etilike tan mosusu omwi nga nde naza boye nasi na akufela na ngai soy nabali kaka mwasi mwasioy ana koumee na ndako te akufi mai akoyebisa mwasi oy wana makambo wana te maioa kando tnté chance na ye e, soki koima soki asambelaka makasi yakoresister e, na ye ai soki asambea makasi te akoleka na ye lelo lingae ngai bamobai oo aru os niabaooo ayeai ea naango mabe te arctoo na bible ester altakautdeasaaibaaa nayei mpo aniiez na volonté de dieu la craint de ieu enore oonamobali oo ayei bien basololi na mwasi bayokani bake bapesi mpe dote mwasi mpe na ngambu na ye etceke ayebisaki mobali oyo vérité omoana ntanpe mosusu atika naye bana yekuna na, na kasumbalesa ata bana 4t aye naye na kishasa awa abimi na ye jeune fille mai ayebisaki mobali wana vérité te tozobeta lisolo ya vérité mama na ngai mwasi ya bwanya internote nyonso bisika ozolanda ngai Tout est la vérité dans vos engagements. Est-ce que vous vérité Est-ce que vraiment vous la vérité Parce que la vérité est exactement la vérité. Ma maman ma papa papa moi, c'est la vérité. Bible est la vérité. Bible est la vérité. Bible est la vérité tout le temps. Tout le monde a dit que la Bible est en train de Bible parce que la Bible est en train de se faire la Bible. Nous sommes là. Tout le monde a Jean chapitre 14, verset 6, et le Bélibuson. Alors la Bible est en train Jésus lui dit Je suis le chemin et la vérité et la vie. Personne ne vient vers le Père sinon par moi. Oh, tout ça, on s'est l'engagement, on a la vérité. Aza, je sais que la carte n'a été. Mais on a frère Moko Boe. Assamblé la Kanae. Mais frère, on a la vérité. Frère, on a une fiancée dans la Kingasani. Azana assemblée à Yolo, Azana fiancée. Azana fiancée na Kitambo. aza na fiance na mimoza frère yo oza mosali na nzambe balobi masolo na biso setourne sir la bible so olingi osala malamu okobuka pe osali malamu obuki malamu soki osali mabe okobuka mpe mabe soki osali bolamu lelo bolamu wana oekee na liboso ezeli yo okkuta yango sok osali mpe mabe mabe wanape eke liboso mpe ezeli yo papa na nga mulandi na ngai estseke oyebisaka mama vérité na kati na ndako mama na ngai e seke oyebisaka papa vérité na kati na ndako okomona papa moko boye ayebi na yeke nzoto etambolaka nsu malamu te ayebi ke asaka soki akcidate soki asaka nini moyen aprokure lisus eza te omona ka papa wana akei na ye mpe abali mpe mwana batu aye atie na nd eloko eloko te asalaka eloko te parseke ayebi ke nde naza boye so nayebisieke nabotaka te akondima na ye ngai te metinka kaa naye ovansie na ndako okomona famili ya mobali bakómi kaka kotia makelele oo mwasi oyo abotaka te o boye na boye mai mobali oyo ayebi verité na ye ke asaaka eloko moko boye so tozalka maladi moko boye mal soagne mwye abota lisusu eza te me alobi verité te balandi na ngai mwasi eh, eh, -e eh, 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 so, ya bwanya aye eh, koyebisa bino lelo vraiment toyeba koloba vérité na kati ya mabota a biso parceke eko epanuir mabota na biso balandi na ngai esik lobaka vérité yaya e kozotanga na université wana yo wana so longo ya bazemisoi combien bakatana batrompe mai mwana batu aye mpo aye mpe abali yo mama oyebi kende na zaboi nakosela kobota su te meis ondimika kokɔtaka na ko, on, libala nzamba zo mona yo vraiment naye ko exorter bine vraiment boye ko la vérité parce que la vérité libère vérité et tambrana pardon maman nzala moaso asa ko la vérité on kozwa déception té parce que nzamba eko ça le la yo la vérité libère balandina ngai maman est-ce que lo bakaz vérité maman yo lo bakaz vérité té pona nini maman ngai yebisa mobali na yo vérité papa eh, lokola olingi obala ngai ekufelaka so na yango mpe te so mobali alingi oyo akobala yo oyo nabotaka mwana omana kaka bobali eleki de jour boutaka bino kaka na bolingo oh, oh, na bino e na nzela bozotambola likolo lisolo ya ndeko moko auti kobala mobali atunie nde nigéri no mose pas denfant meskoman nzoka nde abota na ye mwanana ye ya kitoko ya mwasi babima kaka libala lokola lelo basisi libala kaniakaka banuit de nowanababmakambo na bango nyonso mobaliazalki narepoya msala bavaabasebnamasi na ndaku abihéri moépouse boyeba kaka après libala ndenge bisengo ezalaka bakene na wnz mobali abionemopa m jevai tenir bazkede a na nzaaubaanab aaobelel gisèle kabamba bonia ah, mama dees sok olinga oyeba kongo landa vraiment émission na biso ya kitogo naebisione mama dees aotamisokongo mobimba okosepela vraimen oyebi abandi kobelela gisèle kabamba boni oyebi mwana yo nakoli a gisèle hotocopie na yo mobimba mwana wana obenatali ah, asikmasi kobitosoananmpe makambo abongo mama ana aza insit kaka mwana yo wana nayebisio n wana eza mpenza merveille zambe mpenza akaniselaki o talmana obaskianamakambo aanamama eyekambaya mobali mobali na mwasi basimbali siko okabola kokabola eza te lisolo yo ekomi mobali mpe ayoki

ah, et bien, on peut faire demi-trois à la maison. bazongi na à moi, c'est un landakou. À tout nye. Ah. Priscilla, il y a solo ma grand-baso et Sanga. Eh, Précilia. Il y a solo ma grand-baso et Sangaï que, aux mboka aussi qu'à moi la kuna moi ya cola et à solo. Oh. Eh. Eh. Bébé. Envoie mi colère comme ma bébé. Eh. Hey, Mon na papa, moi, il y a un colère qui qui chérie. mpo na nini lokuta ezaki makasi papa boki koyoka mama edi la vérité bebe tika kaka naexplike yo kaka omoi omoni oyebi ntantango bakotelaka biso wana sikoyo sikoyo baviolaki ngai nde nabotaki mwana wana mebukatina padu mama

Ah, ah, chérie, ne t'en fais pas. Quand tu m'as dit la vérité, ah, je, vraiment, ah, je vais adopter mais cet enfant-là. Où est son papa? Peut-être papa va pas aller de Kufa, mais parce que tu as dit la vérité. La vérité, c'est une puissance qui libère. La vérité nous libère. La vérité enlève le fardeau à nous. Maman, il y a la vérité, maman. ye kolokolo baverité balandi na ngai bisika nyonso bozali ye kolokolo ba verité soki ozwa ba verité te ozali kobebisa makambo nyonso yango naye ose bino balandi na ngai vraimen toyekolo koyebisa na vérité moko epai ya mosusu mpo na nini ezala papa soki omoni ke oza osala makambo ya mabe mpo oh, obriske oh, oniokola oh, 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 mwasi na yo te yebisaka vérité akoboya yo te parceke nzambe azoloba boye toyebisa na vérité dieu ete et amour la vérité marshe avec lamour so toza na bolingo so toza balandi ya solo balandi ya jésus christ parceke totambolaka na bitambe ya yesus kristo

zala mwasi ya makasi zalá mwasi ya losambo mama losambo eleki nyonso parske soki osambelaka nzambe parseke zio oye vérité soki osambelaka nzambe ya solo okokanga mutema te okozala mama oy alobaka sembo me soki yo olobaka sembo te setadi oyo osambelaka te balandi na nga basi ya bwnya nayei kobelela bino vraimant toyekola koloba verité na mabota na biso soki olobi vérité okaisaki ozobanga sambela nzambe yebisa mobali na yo vérité akolimbisa yo yebisa mwasi nayo vérité chéri oyebi ntano nakendaki na mission de service wana nakutanai na fie moko vriment vraiment naye mpe naboti natikaki bana mibale kuna na bakongo na kongo central tala kaka mwasi oy nazwaaki zemi nabala mapasa didi la vérité omola nzambe akokotana kati ya motem ya mwasi nayo akoadopte mpe bana wana ati bango place moko vraiment bala nga na ye kobondela bino toyei kolooba vérité lelo tolobe na na domaine ya engagement nanu mpo na libala mabala eza kufa lelo parceke mobali azak koloba vérité te mobali azkkoyebisa mwasi na ye vérité te basi baza bangombe te nos sommes des aide Tous les bar et dehors, tous les peuples n'habitent pas la cousine, habitent par papa l'engagé. Tous les n'apportent la bino, tolingi bino, merci. Mais nous avons besoin de votre vérité. Il me ressemble plus vérité. Non mais Robert, c'est la vie Nous voulons la paix. Ah on a zangari balobis la vérité là qui a la paix vérité. Tous les la carte nango. Vraiment, n'ayez copé ce bino. Merci mingi pour la vérité. Bolingo landa moi na boya. Tous les globes vérité, par maman l'engagé. toloba verité omona kaka boye mpo ozwaki nzeme ya garso moko boye garson na bana na vi ya malamu te oke bambela mutu moko boye oke pesa mutu moko boye makila oyo eza ye te mama na ngai soki eza ka na yo luka nzambe mama soki eza kana oyo osala makambo oyo vraimen ovanda na bana ndako mobali obokola bana wanambe baza bana na ye te luka nzambe mama na ngai loba verité zambeb na kopambola yo yango wana nakii kopesa bino mboti ebele naki kopesa oyo nyonso baza kolanda nga na minit oyo natan bino bakokutelanga vraimen nzambe alola ayebana kopesa bino mtemayebanakosela bino nasengi bino vraimen bomiabone massivemen napesi mboti mingi na mama chantal Père, maman, espoir, femme de foi, femme de foi dans l'Akobet. Le lolo solo, oyo y'a engagement dans les couples, dans les mariages. Tobet, tina, n'a point, mon copain, Isan, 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 mulaï, chaine, mulaï, ok, tout le baccal vérité, vérité dans l'a biso vérité dans l'Akossa, l'a bissé, ma kamama l'amour, yango, on a na simebala biso nanga, na soubozali, la guêpe te et papa, Toto. ajbb ah, papa -e na ngai bikeko nyonso eyebana kokwea kaka na nkombo na yesu kristo nake pesa mbote na ngai na balandi nyonso napesi mbote na pas josé kabongoamama charl bisika bazali napesi mbote na epaya proète noé na cameramen ezalaki oya bino ya kabuya camera men ya nguya oyo asali eteke bilili to ya émissio oyo ekomela bino napesimbotamamadenis napesimbot na mama dese tala basi na motuya basi oyo bazosala ete eyebisi eyokana bisika abisiaesiabozalie